libala eza fondé par la Bible. Libala eza fondé par des écritures. Kolo libala eza nzambe. Comme na moment ya kolo. Donc il faut comprendre par la raison que nous niveau kota likolo moko yoza makolo mbali biso. Soki esimbide mama Lydia fallait pas forcer libala wana. Afanda. Ou que nous perdre mama Lydia. Tout le monde a mama Lydia. Mouta de fois dans le mariage, mais c'est resté. Tu vas salir basali ensemble. Parce que moi déjà, non pas qu'à la mariage. Asa loin de Dieu. On dit qu'il ne va pas vraiment ça. Papa n'a pas eu parce que maman ça se gagne ça Dieu le grand. Et ça yo muso to ndanga na biso ne kuma na misa. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Balandi ya Mepa TV. Topesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo. Lelo tokutani lisusu pona ko partager ce sujet moko ezali très capital oyo tokolekisa moment moko ya malamu elongo na invité na biso. C'est votre humble serviteur le prophète Enoch Nkoyi batwa fe o amemelaka bino toujours ba sujet ya malamu, ba nouvelle ya malamu. Pe akutanisaka bino tango nyonso na ba serviteur ba servante ya nkolo po ete bapesa biso un peu ndimbola to pe ba répondre biso na mituna o totunaka bango tango nyonso tu. Totaki kolanda émission totunaki na mama na biso Nenette na tina ete basi ya ba pasteur, le femme d'un pasteur. Et alobaki tema mingi mais lelo to yambi su servante moko ya Nzambe alandaki pe émission wana. Ye pa ngia lobela biso susu moke na makambo o ezali révélation vraiment ko fungola biso na calamité tozo de ka ko présenter ko bosa te ko cliquer pe ko s'abonner na kati na chaîne na bino Mepa TV et bolanda katango nyo émission na bino analyse spirituelle sans plus tarder nde tozo kene maintenant pour être na présenter bino invité na biso ya mokolo na lelo ofana pembe na shamae ya wende makasi na ngae Boni. Madame prophète. Santé za malamu eh? Santé madame. Santé za malamu na ngolu ya Nzambe. Toyambi moko ya baservante na Nzambe na kombo ya mama Yolande Ekifa. Mais azali une femme mariée, mère de plusieurs enfants. Et azo kamba libotane na kati na kolo na kimia nyoso tu. Mama na ngai. Oui papa. Obi na ngai santé ezali malamu, kimia ezali nazomona kaka. Kimia vraiment na ngolo Nzambe azobate Nzambe azwa lokomo tozaki na motuna moko epesamelaki biso na balandi na biso ya chaîne na biso Mepa bakomelaki biso balobi est-ce que l'homme de Dieu koko tuna ta motuna te basana Nzambe balimbolela biso po balandaki émission ya mama la biso prophétesse Nenette Mabasi Natina ya ba femme, la femme d'un pasteur. Je crois que yo pour l'andaki yango. Oui, l'andaki. Alors batu babi maman côté likaka ba si ba pasteur. Mais sikoyo biso pe toza ba femme au ministère. C'est ça le problème dans la vie. Tozali ba femme au ministère. Biso pe toza ba pasteur. Toza ba si ba pasteur mais tozali ba pasteur. Tozali Nzamba bengi bango na kati ya lotomo na bango. Et abi ba misusu pa komenga bi ngana zali chantre. Na boka kotanga komba ba chante mo bayebani ya komenga na pe za chante mais ça ba comme si tozo kutana ngo ese biso pe ba kolo ba te pour la biso po peuple Dieu peut comprendre parce que bazo condamner biso trop balobi nini les femmes au ministère bazali teti na mariage bazali ba impoli balingi ka ba divorce pamba
bazo sa makambo ezanga tina bazo landa ka misolo babi ba critiquer bango parce que eza na vent moko mikolo ya mama vent moko ya ba divorce ezo landa mingi na côté surtout na basali ba servante ya Nzambe bon Nzambe atomboli tantôt na ba oyo bazali ba pasteur to pe na ba oyo bazali ba chante ozomona mopepe moko ya ba divorce oyo ya divorcaki on va se la divorcer abali surtout so esimbité a divorcer on a comme le cas mopepe moko mais biso peuple de Dieu babi ah to mo beta mabakuti bango fallait base la modèle pour na biso mais pourquoi ba divorce yango comme ko se multiplier au juste eza nini yango tengaki un peu osunga biso pona bandeko na biso maintenant o bazali basi mais Nzambe abengi bango na kati ya ministère ba servir tantôt na nzela ya prédication évangélisation tantôt na lolenge ya koyembela Nzambe est-ce que eza na lolenge nini esengi batambola nango la saso lolenge nini bako kozala to pe so eza maloba moko kolendisa bango par rapport à le tombo babengeli bango pe modèle ni bako kozala comme ça peuple de Dieu bazolanda yo bayoka yo moke. En tout cas, merci beaucoup l'homme de Dieu. Merci ba téléspectateurs bozolanda biso. En tout cas la pesi bilombote de partout bozali. Boza extérieur ya mboka na intérieur ya mboka bozo bisika so bozolanda biso tika Nzambe asala bino bolam. En tout cas les autres tozolobela sur le femme au ministère. Basi baza ba pasteur, des femmes chantres, basi na kati ya ministère. C'est-à-dire moi soyo azu le tomo lokola pasteur. Mama waza pasteur. To lobi te moi si ya pasteur, mais to bi mama waza mosali ya Nzambe. Ya solo mosali ya Nzambe tika Nzamba pambolo parce que eza sujet oyo eningisi mokili makasi. Eza vent oyo eningisi monde makasi. Alors faut lobela yango na basi ozosala basala Nzambe. Nako banda yambo akoloba boye. Moi si tant ozosala Nzambe Nzambe abengi on appelle. Tu dois savoir que ozala no mama. Tu dois savoir que ozala no mwasi. Il faut ba rôle no na ndako eza nini. Eza appel ekuti na kibo mwasi na yo. Il faut ko yeba ko entretenir to ko bongisa musala na yo tant qu'une femme. Tant que Bible zo bana biso, la femme tu dois être soumise. Dans Mukanda ya 1 Corinthiens chapitre 7 au verset 2 au kititi na 4. Bible zo ba moi c'est faux à la soumise. Malgré tout ton ataba musala na musala Nzambe, tu dois être soumise na moi dans bali na yo. Tu dois obéir à ton mari à 100%. Nazo ba baso bazakat na ministère. Nazo ba femme chantre, musicien chrétien. Il faut tous sa mobile yandako lokola mobile parce que aza maître yandako, aza supérieur yandako, aza mokonzi ya libota. Donc yo za lokola mosungi na ye. Tant ba bengi mosungi, oza ona pona kosunga ye na ba idée na yo, na ba conseil na yo, pe na libonde na yo. Nde ngwana za kolobela mingi basi kat na ministère. Mama, en tout cas simba lotomo no pe simba ndako. Koluka to pe sa différence na moko. Ko sa pache na mon côté. Simba moko na moko. Zala 50 na ministère, zala 50 na ndako. C'est-à-dire que pe sa valeur ne loko mon côté. Pe sa valeur na musala na yo, pe sa pe valeur na ndako na yo. Étant que femme ménageur, étant que femme à ministère, donc il faut battre là le tomo na ndako. Ikambango nde yango na te pe plaisir zoloba. Te plaisir zoloba gebike est-ce que baza vraiment basi na bandako na bango? Parce que le ministère tout le monde dit que moto de ça tombe moi mais ça moi l'olende moko succès pèse la gare. Moi ça mo simba mbongo là so yé personne qui peut famille là so mutu ko moi mobala zo tambola yem ta sombela là so peut parcelle ba fandona eza yem ta somba et surtout kombo ba benga mobali na yo wana yem ta pese bonheur rebelle oui babi c'est qui trouve une femme tout le bonheur oui mais ba mibali bazo baki ba ko mpe regretter makasi alingi ne bila boninga so mais humiliation de ki makasi moi ça kumbi succès na ye kumbi nyoso to aye ya mozo mo ke tozo comprendre ya moko ba phénomène de divorce te pe comme kokomi la bande ko na biso to bila biso peut-être so ye ko ça peut-être moko ba divorce problème o te ya ba divorce po tozo mona mbula ngwe ba divorce ezolanda landana est-ce maman yo na ko lo bani pona. Oui, merci papa pour la moutouna. En tout cas, moutouna nous a dit tout comme makasi. Na sepe la question ana. Na so landango na deux volets. Première, na fait sa réponse à la première question. Et na le baboy. Lobela biso mama. C'est-à-dire quoi?
omoni succès na bénédiction et ça l'a toujours été ça mutu mwa lolendo l'orgueil du succès orgueil wana alors mutu faza la mingi na vie de prière parce que libondeli mingi ebukaka ba lolendo c'est-à-dire mutu azo mpesa mingi na prière azo mpesa mingi na nzambe pe ko bossa na te éducation aussi ça compte maman dit éducation aussi ça compte parce que mutu na mutu aota ba éducation et ko bossa na lisusu te ba lien héréditaire eza lisusu na kati mutu musu aza na ba lien na bango donc mutu so c'est école oyo bazaka orgueilleux c'est-à-dire c'est déjà réclamation maman pardon maman Yogan na mona so fona makambo eza vraiment makasi oui papa l'éducation na kati ba lien moko héréditaire asa femme de prière mais to so mona bango mona ba TV peut-être ba ni na bango baza ba femme vraiment ministère ça n'est que ba chika vraiment donc ça dit que l'onction ezali awa makasi mais ba divorce akozolanda bango ebele bo est-ce ça pour la prière mais na mona lobi sima mba ba lien ce soir mais baza basala nzambe oui papa omoni ndenge za wana faut mutu na mutu amiyeba na identité d'abord soko komi mwana nzambe tu es né de nouveau okobika vie na yo lolenge na batu te c'est-à-dire vie na yo ko dépendre na nzambe c'est ça tant mutu akomi ko réclamer na famille réclamer na lien na ye c'est-à-dire d'autre part aza liberté yango zo mona yesu atindi ba porte alobi bokende bozolanga mwana mpate oaza ya kokanga mbokuta mwana meme ya mwasi aza kokanga na singa bodelie ye soki batuni bino bo ba mukolo na eza na posa c'est-à-dire eza na batu mususu malgré baza na kati ya ministère étant que pasteur étant que chantre mais aza lié donc ils ont senga c'est ça délivrance et aussi que Fabima à comprendre na lié moko à prendre conscience que naza réclamer naza na kati ya lié moko na kati ya réclamation moko donc il faut na bima na molimo lolendo parce que ogei wali osala ke et pousser batu musika et ça l'un abelema o etindi kaka batu musika ya batu ba comprendre kango te mutu so ato ko lo banota to ko affronter ba non na ko pousser bene ta lolendo peut-être mobile no ana a ko so le reproche parce que tu es trop orgueilleuse alors le banon de parce que toi tu connais tout oyebi nyonso alors ezaka bon na vie une femme à ministère tu dois te taire il faut que ba ko yo kaka si ton mari dit non même si tu as raison attends d'abord ti kana no temps azonga après tu papa ti ça qui pona boy tu vois ça mutu peut-être na kanda peut-être na réaction moto moi na musala à quoi répondre mais ceux qui répondent mbango monde qui couper sa flamme na lolendo pe parce que ba mingi lolendo pourquoi pas na zo le belande ngoni ati point mususu lobi na bi makambo ya divorce ya mituka donc comment on a la divorce pas parce que makambo za pena ya kolobela pona nini basi baza lolendo aujourd'hui parce que mbongo za mingi sote na basi parce que les femmes tout ça va faire maso à commerce c'est-à-dire babi moi ça le cas maso à mbongo te wana na ndenge ya mabe c'est-à-dire mon qui les salon na ndenge ya mabe que moi ça maso à mbongo moi si a komisi bon moi si nembo wana pe komisi ka mususu wana pe si je photo lobelela yango parce que c'est le copé à connaître ko négliger il faut ko pointer point one c'est très important c'est très capital to zongi na si angle donné koloba moi si quel que soit autant na ba million quel que soit na succès maman na so petit na ngana momo est-ce que to mikuti mikiti ça bible ezolo ba limité précède de la gloire lolendo ko tsaka moto mikitisa mibwaka mibuka moi ça mibukaka quel que soit mon solo na yo il faut mikitisa luka nzambe so mo soko kana moto te luka basali ya nzambe et donc so solo lendo wana tellement tu es très orgueilleuse au moins kena ke ba moninga moi ça le belé bolembu na ngato ba défaut na nga aya ko mona ngata na nzambe ta succès na ebani non na musala nzambe. Il y a des gens dans le ministère, il y a délivrance. Il y a des gens dans le ministère, il y a discernement. Il y a des gens dans le ministère, il y a secret. Bazar. Oh, tu me dis comme nous, parce que ça va don. Il y a ça va don. De tout le monde qui est dans mutuana approcher, yebisaye. Que monde na zaboy, na etananga. En tout cas, le na kokakate. Je suis très orgueilleuse. Na ko sala ndeni. Moninga la poko kostunga yo.
peut-être parce que na caractère lokola yo c'est que ata oza levé ata oza mama ozo kamba église ata oza mosali anza boyembaka makasi wana succès oui c'est vous appelez ba conseiller puis vous appelez tout à fait o bazo sungo kaka na domaine ya libala na yo oui oui c'est ça donc maman lobi comme peut ça peut être capitaine mais ngi moto kotana na profondeur de kamotali na le ba divorce parce que mula ya monde zono kadeti sko ko beta na bakaki oui papa nde yango na loba pour na temps pour télévision za ngonga po mosusu ati ko bala lesusu ba biso ba biso 4e fois ngo so 5e fois bino mo boyebi ngala tangi nanga kombote mais ba biso 4e fois déjà ngo mais to comprendre te mabala kaka to so comprendre bon ozo mona papa ba divorce na eza na ba cause ebele to ko pencher kana cause moko te eza na ba cause ebele divorce ko zala deux fois côté à moi si tout comme deux fois côté mobile to ko nyata kaka bandeko basi te oyebi ke basi mingi babali mibali bazo ndeo ba ministère na bango et bazo détruire ba ministère basi botolo basoni mama mama ayalo balika mo pona ko condamner so bato oyo ba pembela bandeko la biso oui mais maman mais je crois que ceux qui basi babali yo femme il faut zaka soumise ça comment te non papa faut pas que zala kaka soumise et ça que soumission na tamba la bikete na moto simba moi les titi au papa maman pour la succès donc et puis mes femmes soyez soumises ko simba ka les titi maman soumission est ça dans le bon soumission ça dans la parole de Dieu tant soumission et le na carte écriture c'est que commis abomination parce que l'ibal est fondé par la Bible c'est ça l'ibal est fondé par des écritures kolo l'ibal les anzam amen tant au jour l'ibal comme ça on l'ibal la Bible c'est que ça sur l'ibal là ma sœur a la raison pour divorcer oui on a des raisons pour divorcer oui maman kota na ndika mobile ndika babande ko mibalo baza pembeni na bongo na c'est lo moko papa il faut na ndika mwana makasi parce que tant ngana bali yo bali ngai disons bokolembisa pona mwana ngai yo bali ngai okuti na ministère te nzambe asalinga appel peut-être toza na esika moko osouteninga ministère nanga toza koévolue bien qu'est-ce qui fait que ekoma badivorce mibali oyo bazosoutenir basi na baministère balingi te basi bazala basi ya kitoko pembeni na bango soki amoni ke mwa secrétaire amwasi aza kitoko esika mwasi azokamba bango misuka paipai misu paipai ozotenir compte ke ta femme là asa patronne ya batu wana mais mibali en tout cas papa eza passe il faut que beta cette likambo mibali baso ko suye basi na bango alors la femme a un droit ko batene ngozo bible so baso femme soyez soumise or ko penser que moi wana asa femme dans le ministère asa sous femme na kati ndako c'est-à-dire quoi asa na ba sentiment ata que moi si akoko sala pezua pour ça mobile na ye ako reprocher mais le ko ba bongo tie papa prophète tikolo banan likambo en tout cas nzamba pambolo pe na makanisi ozui sakola mama papa eloko eza ko boma lelo bandeko papa botona ndanga na yebi ke boko sepela te mais nous sommes obligés ko lobango poto éclaircir bino bosu na biso pe basi papa eloko so ça passé wana mama asala zuwa te mama reprocher papa te so mo lebi papa pour oza ma pasteur donc comme le point faible à moi si oza musicien oyebani resta soko making na kopanzo sango est-ce que tu vois donc mutazo faire dans le mariage mais c'est heureusité mutazo faire dans le mariage donc a vu na faire de bon fin on a battu na réputation azo maka réputation na battu la réputation na ngamba kizo simba te bon makosa mais bon ça la kaka na bomba parce que ça mobile ya star parce que ça mobile ya pasteur moko za reconnu aux obligés or eza bon côté nzoka mibali na biso baza batu fo ba soutenir ministère en tout cas paix à son âme maman Olangi et papa Olangi maman Olangi bandaki ministère mobali bandaki no ministère te mais moi ça c'est quoi bendi mobali na ye bango ba sali route ensemble ti nzamba bengi bango mais maman ozomona te na kati mona moke maman langa est-ce ozomona te so to bito luka mwasi ya ministère nanga mobali ya ministère to pesa bandeko ya fotité est-ce baluka batunaki nzambe balaki est-ce moi si vraiment ko mobala ko accompagner na vraiment na ministère yeyo est-ce bon est-ce président bon te pete maman Olangi abondelaki yango to mo résultat que mobali pe akomi ko salela nzambe mais keba mutabongola tu muteme za biso te nzambe ne mutabongola ka muteme est-ce c'est erreur bongo basali te makambu ya choix to baka
femme au ministère mobile nanga pe ministère balangaki peut-être donc mongo te yango peut-être bazo tomber na mabongo te oui papa ndenge otuli motuna eza bongo omoni mingi bazolanda sentiment na bilulela c'est-à-dire alingi azala lokola mobali naza na condition ya bien mbala na sama professeur mbala na simbaka mbongo aza na mo famille moko eza reconnue baza famille baza na mbongo lokwa yepe ayebani lokwa ayebani donc babala na po esu moyen wana etombola ye or eza bongo te François na ngaka bala wana quartier na bino wana François za pembe na bino François wana yo boyaka ye c'est ça tellement alikaki baleluya mingi ba chemise ne le malemba omonaki François te mais tant que Saint Esprit maman zo na minute ozo yo kangai tant que balebele que François na ndebo bala vie na yo mo boyaki parce que François pas on néglige François on a binga François te nga fokaka Antoine parce que Antoine futur eza bien azana ba compte na banque tout ça oh oyeba kité source ko suka wapi yango mo cause de divorce mutu yango wapi tango bala na François ko meno vivi dire choix mabe yango mona mukane exode zo na biso nzamba pe kisaki même Israël baba na ba étranger pona boye yo maman na ministère obike ngai na kobongo lise mutema lokola za mama pasteur na kotema le malembe akobongwa oh te mama obongo na mutema eza mama betali nzambe mais oromona bango balobaka ete na kati église azote ya bana ya basi obala mopanga lote ke babo ifana nene mais omona ye moko na bashwa na ye alingaka bapaya oui mais tokakisaka moko musicien moko boye mais toyebi eke abangaka nzambe mais tomoni mais musicien no bato bazo respecte makasi mais aki kolinga paye tala batatouage na nzoto mais juste eza lolenge na te mpo na mbongo mpo ipare ke moto yango azalaki mpe na mbongo makasi papa yango bato tozoloba eza pasi sakola na mama tokomi na moma ya pokwa donc bato ifo bacomprendre baréalité mosusu tozovivre ozomona papa na ngai donc divorce oyo tozolobela wana eza envie moto ani koenvie lokola musicien wana aza na boye na mobali ne boye nga funa ninga mpe ya bongo appel ya moto donc baconcurrence moko baguerre d'esprit mama lombongo azala papa Christian topesi no mpe mbote mama longo papa Christian aza papa mbola eza couple mo malamu elokola aza bonga mpe fela lokolo tia libaya moko zala mama longo ozomona nde eloko soko boma appel ya mama lor eza ya yo te mama lor aza na appel na ye ayebi nini na solana nzambe selon couple na bango selon l'orientation Saint-Esprit apesa bango yo mpe loko contacter Saint-Esprit apesa badirective na baorientation eza te kosala bacomparaison nga lokola papa Christian ayembaka aza compositeur aza chantre aza bo alinga mpe fo nazwa mobali ayebi koyemba aza na mbongo akoproduire nga non même na mosala oyo producteur atikala producteur chantre atikala chantre si réellement aza mpena mobali ozama tinako dans le ministère mama tuna na nzambe po konyokwama makasi okosouffrir tuna nanu volonté ya nzambe est-ce que réellement mobali aza mobali afi nanga mais c'est comme si mama nanga na makambo yango mpe rotuna nzambe ça aussi baprofesseur ekimaka bango bato balingaka suka oyoka kutu nzambe te moto ekabiso oyoka aza na papa aza na mposa koyanda ako nzambe ndeni makasa koti moyo donc ndenge aza na azomona kaka azomona kaka Jean donc so yebisi ye Jean te okomongona na donc ye mpo na ye aomona Jean aomona bolamu ya Jean or bolamu ya Jean eza ntango mpona ntango moke bolamu mpona koya kovivre eza ya ntango molai nzambe totali soki mpona ya molai poke osepela malgré lelo aza na bapossibilité te mais lobi ya Paul ekosimba par rapport ya Jean mais mutu te moto aza na envie moto ali kolula mama Yolande obilika moko ezali très capitaine soki alandi yo vraimen biolobi ya liboso bike opesi nano toli na basi oyo baza na kati na ministère esengi bazala modèle mpe oyekoloba lisusu obi ete eza mpe na bambeba mosu ezokowuta epai mibalo baza pembeni na bango oui bakomisi lokola mwasi nanga azokamba aza mpe na bato oyo bazodirige bango sadi akomi koyaka na bilanga abukaka masango alingaka base atiaka trouble akomi na niveau meme ata kosente donc kolongola dignité na ye alors azokokompagne vision ya mwasi te obi kama esengeli kolanda vision mpe ya moninga koakompagne moninga mpe exemple mama olangi je crois que mpe peut-être oza kolanda mama na biso e ayekoloba likambo so abike bandeko na biso mpe basi bakeba parce que eza lolendo mpe ya succès ya bozwi fo azosombela mobali voiture ye nde azofuta ndako wana azofuta nini alors alingi mpe mobali aloba na ye te nyonso to ezali kaka
mais maman nanga siko eloko ni vraiment au peuple li bakoko retenir. Est-ce que ça modèle ni ma peuple ko comprendre? Parce que tout le monde a bon de kana TV. Oui, atiko divorcer à lobby. Beaucoup na au mobile nanga ndaki mabe. Ni bosongolo mais tout ça comprendre est-ce que bango nyoso tout bandeko basi wana ba chantre au ministère ba femme au ministère. Est-ce que ba problème parce que la même problème pour tout le monde dit que moi ba le même problème. Parce que ba mari na bango nyoso tout parce que ça ba copie coller, ba ça ba copie coller. O beza ba réalité musu bazo bomba mais liboso na biso de ba yebisa so makambo mususu pour to comprendre bon. Oui papa. Bazo bomba makambo belé parce que mtako étaler vie na yetu. Ngana tu la dernièrement na réseaux sociaux. Mama Lydia nzamba pambolo vraiment oza pe misemo kwa ntoya porta na motema na ngai. Bato bazo critiquer Mama Lydia. Pourquoi Mama Lydia a divorcé? Oui, histoire mope mikolo pe na moi pesa moko na kate batualité. Oui. Fungola biso peut-être makampo ba moi muke Mama Lydia to pesi mbote. Oui. Esika ozali. Et na ngi un peu likambo oyo eza pe moko pe ya batualité eza ko passer na kati ya ba réseaux sociaux. Oui. Mais malgré to yebi na version témoin to ba likambo to yebite ezalité. Nde toza na kata sujet lokola pesa ba point muso mike sengi to lobela. Oui. Nde natiki no sika loba na mama. Yango na zoloba Mama Lydia. Bato zo konane Mama Lydia. Mama Lydia divorcé pourquoi? Mama Lydia moi c'est ma bête tout ça infidèle tout ça. Bande ko boyo kanga malamu. Bible zoloba na biso. Bato mbe batambola kanzela moko te soki bayokani. Boko tambola nzela moko soki boyokani. Mais on les a avant le mariage. Maintenant, quand il y a un mariage, c'est que oui, papa. Beaucoup yokana. Mais contre Simbité. Mais Bible dit que moi, si je suis divorcé, je vais la tête. Oui. C'est-à-dire quoi? Il y a autre chose le batté. Bon, n'a pas ça m'a balé. N'a pas ça nous problème Mama Lydia. Mama Lydia a divorcé. Mama Lydia boyé. Femme boyé boy. N'a pas dit bah sans doute on a pas réseaux sociaux. Oui. Nene sabandeko mutwa divorcaka ne sengote ki aboti bana na ye bongo divorcer bana bokama en dehors ya foyer eze sengote. Pourquoi divorcer? Eza ba cause de bango mibale ba bitalaki na marche na bango simbité. Alors pour tout battre bon ya l'un et l'autre c'est même moko na moko amuswaza la boye muswaza la boye. Bible le bina biso tozo na Bible papa. Pour que ça la débattre en dehors de la Bible. C'est ça. Mais vous quand tu likolo moko, tu as makolo mba ili felo ya. So qui est simbité. Mama Lydia fallait qu'à forcer les bala wana afanda. Pour que le to perdre Mama Lydia, tu vas la cola Mama Lydia boy. Mais bat mariage sur d'autres tambusa, qui est ndeko moko paraît on a le comboté on ekolimbisa, qui a koufisi bat mazo continuer ka ko remarier. Bona muto a koufela ki bat plusieurs fois zo remarier. Dona muto a moni danger à divorcer. Na bango mibale na naza malamu nga ba profème taza malamu a divorcer parce que a sauvé bon moina ye a sauvé mon moninga tangu nzele zo simba te bana wana boboti baza na posa na bilo mibale baza na posa ya maman baza na posa ya papa tant mieux de vous séparer moko na moko afani na kwa na ye bozo kengela bana eza mabete Mama Lydia aza bien aza na kimia mabe soki ke mobali zaki na maladie akimaki mobali tokolo na angle mususu mais mobali aza bien moi ça aza bien ba tenir bon ba kabwana pona ngana moni mabesa te bande ko totika ko salir ba sali ya nzambe parce que mama aza moko akatela na Yesu Christ aza loin de Dieu biso kaka ma papa tika fungole loko moko fungola mama oyebi ke leba to mama ngisa banani oh à mon avis déjà mutaboma mama misa papa na ina yebisa yo bato mama ngisa tika na yebisa bino loko na ngai eza yo muto so na ndanga na biso nyoso mama ngisa oh si ko papa bona to mama ngisa parce que muta pesa ka Marie Missa mchasa la kite les gens on était là pour critiquer Marie Missa. Marie Missa ba moni na tomba madini Marie Missa ba moni eboye Marie Missa ba koute na intel sans preuve mais on parlait beaucoup de Marie Missa. Ça m'a étonné. Marie Missa mwakufi ba tozo piquer ba crise stade étonné papa stade étonné ba tu balati lamba bosantu Marie Missa tazaki na ye bien boye Marie Missa mutu moko bien meilleur musicien mais na ba réseaux sociaux on a ba YouTube ba sa émission ko critiquer on est pour sunga oh aimons-nous vivants
bandeko to baza na bomoi lakisa ye bolingo wana c'est que maman bandeko na biso pe au ministère bazo souffrir makasi papa bazo souffrir terriblement donc lokola kaka nzamba tomboli bango asa bango faut ba meme kulusu kaka ekulusu baza na choix te donc papa eza pasi bandeko bozolanda biso na moma oyo ndenge nayebisa bino musa tosalisa mosala ya nzambe na mibali na basi na mosala ya nzambe parce que mokanda joel elobi na biso dans le dernier jour je reprendrai mon esprit sur toute chair aponaki te chair ya mwasi to ya mobali asopaki moyi mona mosuni nyonso mwasi oyo ntango azwi lotongo papa kokele zuwa te parce que jalousie etina mabali papa enoki papa na ngai tikana eto mosali ya nzambe jalousie etina mabali omo tofandi bato babalani mais jaloux mobali azokela mwasi zuwa pourquoi kaka ye oui ezali omoi mabali oyo tofandi oyo papa bato atire oyo na baporte oyo ebombi basengeli ebele sakola mama basengeli ebele oyo mobali faut sepana lipamboli ya mwasi parce que aza porte bonheur na porte malheur soki mwasi aso moto eza mpona bolamu na yo pourquoi tosalaka communauté de bien l'état azo reconnaître que mwasi na mpe baza moko asali bino communauté de bien bosangisa babien seke nzambe likolo akanisa ekoleka na l'état parce que abike boza moko bon bolamu ya moko mpona ekobiso pasi papa ozolanda ngai nasengi yo bolimbisi mingi papa luka réconciliation na mama mpe ebele ya bafame ya ministère mibali na bango batika bango bomonaka esengo ya libala wana kaka nde batambola na mituka mingi basi bakabola bachambre papa makambo ezali mingi ozomona wana bazotambola na mutuka bazoseka eloko te papa bakabola bachambre papa na chambre na ye mama bazalaka na chambre na ye ozoyoka ngai na momo nazoyebisa yo bose réconcilier peut-être eza likambo peut-être ya likonda te mama azoyoka bambongo na bacontrat na ye surtout bafame bachantre oui papa asigne mwa contrat mone mema papa pe amoni yango te ete eza problème mpe yango te peut-être c'est ça yango tozolobela papa o tokomi moko te yo ozi koma 100 francs nanga mpe azwi mpe 100 francs tosangi site boso yokomi so ozwa so 100 francs obomi okipaka bana oyo ezokamba ngai siko na ndako olakisa ngai te nakosilika mpe te naloba pano okoki kosilika wi papa likambo lobi mpe eza motuya makasi eloko nini elongolaka eloko confiance eza etamboli ya mibale na kati esika mama koya na mbongo apesi atie na misi papa mbongo wana azwi yango contrat nazwi ya bato autant exemple $1000 d'habitude mbongo ya mama ezalaka mingi ya ndako totali makambo ya bana classe tout ça kolia baloyer tout ça mais bapapa ezalaka toujours libanda lelo soki mwasi aki mobali na ngai exemple nalobi boye te mais bolimisa parce que eza biloko ezoleka mokili oui tozolanda mama papa aboti libanda saki mama yo mama nabi barumeur eza bongo papa aza moto aza nzambe tata yesu alelaki na tomba de lazare jésus pleura yesu alelaki po ataki na nzoto ya bomoto esalaki mpasi bongo mwasi wana ebali wana aza moto te aza moto wana motema bandeko mosusu mpe achante babi likambo mais omona aza na mobali na ye oui mobali systeme ka banzonzinga na kobota akomi kiesibongo na ye ya production ifalesaka bana wana na bana wana siko papa na ngai eske toza na motema bonzambe te aboma libala boma te yebisanga wana yaki libala to yaki servitude wana yaki libala te wana yaki servitude wana yaki buumbu bozwine komi kosunga papa sala mabe papa azwi renfort ne mwasi lelo mibale ebeli bango bala basi bongo atali ya mwasi wana alukaka mwasi wana azala combattant mwasi wana profit sikoyo mwasi sain ozala révélé na bolingo wana okei nde ozomona makambo oyo sokokoma or soki mwasi ocomprendre otuni volonté ya nzambe nzambe aoriente biso badirective mama okota na sentiment te okokota libala bala te parce que yebaka ndenge okoti libala wana ndenge ozoba divorce wana okobala lisusu te ou bien orepare na mobali wana ou bien otika na position wana. Oui, servant de Dieu, Tolandio vraiment, et puis bisogna surtout vous avez Kolanda, analyse spirituelle, tu comprends vraiment où maman expliqué. Alors, makambo etali caractère ba femme au ministère,
alobeli biso ba obstacle o bazokutana nango et alobeli susu pe na makambo etali maintenant lolenge ni bakoki kozala kosunga bango na ba caractère et puis alobi pe lisusu makambo o pe mibali wana bazokutana pa baso bazolinga bayebani wana. Ça veut dire quoi? Ane mobile alingi ne mwasi na ye bien, mais akuti mwasi na caractère ya mabe. Ça dit alati succès na ye na nzoto, alati ba comportement mabe ba liezo landa ye. Yango zo mona ke mobile azaki ne malamu, mais mwasi nde caractère ne zande mabe. Donc pe maman le bien so sabiete ba bouffer ya mbongo. Dikamwa nenda beke ba tambola ba voiture ya basi, bazo botana ba côté mususu, koningaka ba chéri mususu na mbongo ya mwasi loko nde mama atelemeli makasi. Alors maman tozoke muke pona kokita na émission na biso kosukisa yango. Na ngina tiki maintenant oloba na so izaka mwa makambo akoloba kopesa pe kamwa conseil na bandeko na biso poto kotika bango bongo te. Po bandeko basi bazo souffrir. Oui. Kama passé bazo souffrir. Ata moye malamu ngai pe mbani malamu na soumission na makambo nyonso mais mibalo bakute na bango nde ba pourri bango mabele. Eningisi balotomo na bango bakombola bango komi mabe po ayeba ningambo ezaka po ke nzamba tombola ye yango na mokile kangie munoko mwalo ba vérité ezate abateli kaka éthique mais bazo souffrir na mutema si peut-être conseil moi ezali pote osunga bango pote et consoler pe et puis peuple bazo critiquer bango wana et surtout bato bazo tombola komba mama Lydia pamba koloba n'importe quoi wana et ils appellent ité ya pona bango pe pona to sunga un peu l'église ya nkolo na tikele muke ndo bana mama. En tout cas merci papa, merci beaucoup. En tout cas nzamba pambola bino tuzo chité conseil na opé ces aboyi na bandeko si babali bozana mutema munene bozala patiente boyeba kokanga mutema pe mabondeli surtout mingi parce que mibali yango o tozobala o bazobala et bazotala balia ba famille na bango. Faut toujours ba prier qu'on se dit d'abord na prière pe bandeko na babali te o boza ba chantre ba musicien chrétien ba maman pasteur o bozo s'attendre na libala un jour boy ba kosa la choix boy ba vraiment ko tourna nzambe ba directive est-ce que la ko bala mobali ou pas nzamba atalisa nzamba lobaka bien aimé nzamba lobaka lukolo ko ba volonté ya nzambe ezani surtout na bandeko e bozo tambusa ko mama malina na ba réseaux sociaux na ba bino loko moko Bible lobby tango on se moque pas de Dieu c'est que l'homme aura semé il le moissonnera. Tango zo tia mosape na mosali ya nzambe yebo zo toucher l'histoire nzambe mama Lydia za servante de Dieu il faut quand même minimum ya respect faut ezala pe aza mutu azotama na obanga nzambe ça je vous assure naza nzambe te pona ba thermomètre na mais nene pselo moka aza mutu obanga nzambe parce que osala mosala ya nzambe azo demeurer na sema makolo ya nzambe. Donc totika ba critique totika kobwaka ba bilo na réseaux sociaux c'est pas bon pe biloko na mingi sala mamita su na mobile a déléguer batu moko pour ba salir mwana mwasi papa siko zolanda nga partout oza ko saka na nzambe te nzamba saka na kana ite tant que ça la bonne ba ke nzamba zo mono tant que comploter ba réunion pour saluer mutu moko nzamba o mono na vie il faut être très reconnaissant na batu ata mutu wana sala ko bolamu moko a cause ya bolamu wana batela tabo moto mutu wana et c'est important kanisa tabo bolamu ata ya muke o asala kiyo luka ko sauver quand même honneur ya mutu bandeko to batela bandeko na biso to sepela ko mona mama Lydia en bonne santé en vie c'est très important tant que to perdre bango eza pas si mingi en tout cas na sengi bino bolimbisi botika na bandeko etamsu na lobaki ebisa kibino en tout cas bolimbisa nous sommes censés à koloba parce que toza moko katelanga Yesu to muso to monde ko to simba te photo loba to koloba parce que toza ba sentinelle to saka musala nzambe en tout cas tika nzambe ya bola mwa pambola bino bisika so la de partout nzamba pambola bino na pamboli ma grande sœur chérie aza na France na Lyon Malou ilula na pesi bambote mingi sikoza na pesi mave bambote waza na France na pesi bino so mbote sans oublier mon père spirituel évêque benga salada ke sika nzamba pambola yo na bosanité motema wana motema mobali ya bomwana na pesi mbote chérie Pati nzamba pambola yo sans oublier
mon conseiller spirituel enoki koyeba toi fait nzamba pambola siko zelo na mama Esther nzamba pambola bino bolamu belé na mepa télévision na mepa nzamba pambola bino bana nyonso mepa na matete tika nzamba pambola bino bolamu belé na ne o moko na moko mona bolamu na bosa ni kutute wanso na bosa ni ezali bako mingi bana na ngai bisika bazolanda nga pacheli payoli Chérubin bango nyonso nzamba pambola bino tika bolamu ya nzambe ebika bino na kombo na Yesu Kristo amen. Biso pe topesi mbote susu makasi na pesi mbote pa na cameraman na biso réalisateur na biso ndeko na biso o atunga biso tango nyonso tour de balle nzambe apambola yo bisusu ya koleka na pesi susu mbote na ndeko na biso asunga biso na son ndeko Joski nzambe pe apambola yo pe na équipe mobimba ya analyseur spirituel o toza na kati ya chaîne na biso Mepa TV kobosa na kosabone te omoni kaka flèche za pembeni likonga wana ni ngonga wana cliquez na yango pour na ba notification aimer yango pe lisusu et puis s'abonner pour ete ozwa katango nyonso tu ba émission na biso numéro ezali otokomi wana na barre de l'écran ozomona déjà yango et numéro wana benga biso même sur WhatsApp okomona ba publication ya babiloko oyo sur Facebook okoti na compte na biso obeti kaka Mepa TV na Facebook obeti kaka Mepa TV okomona compte na biso ya chaîne na biso pe ba publication nyonso tu ya ba article nyonso tu tolobe na kati. Ah oui, merci servant de Dieu. Merci. Ezaki plaisir pour na biso koyamba na kati na Mepa TV na analyse spirituelle na kati émission na biso. Je crois que soki batu balandi biso mituna tu bakoto na biso tokozonga sepa na yo. Amen. Pe bakokoba toujours kolanda yo na ba sujet mususu oyo ezali koya. Amen. Je crois que okoza toujours la bienvenue na kati ya analyse spirituelle. Amen. Et nzambe vraiment apambola. Apambola bino. Et to pamboli bino nyonso tout pe to lobi ciao. Ciao.